oh to ko lobeleza no kimutema mabe na mboka to ko marché boyete na niveau ya mboka na biso République démocratique du Congo na munene na ngonenge zaleli jamais to ko souffrir na bolingo pe ya ba peuple congolais bango ba souffrir te ba ki ba famille mususu o ezanzinga na bango ezo souffrir neti mutu neti nga kolia tozo nyokwa te bobongisela biso mboka zo kokate tozo kokate basunga biso po tozo kokate to lembi to bazo souffrir ndio tozo mboka papa mais tozo mboka la biso moko tokoma kolamuka na bana biso na Congo toyebi te est-ce que lelo tokolia to tokolala nzala l'état zoto azate mboka oyo balingi na bango facite tozo souffrir ya ko sakana te ya faci to sepela te to nyokwama konyokwa meza ya makasi chaque jour banda ko garantie balingi surtout na lemba balingi ka garantie 10 mois tokosuka wapi siko toko vivre ndenge nini pasi ya bo fati pe soko otali siko asali nini. Clip de frères de Paul Moulaja, c'est déjà disponible sur YouTube. Namonate. Abonnez-vous massivement sur sa chaîne YouTube de Paul Moulaja officiel. Un grand merci à vous, nos fidèles internautes. Un grand merci à vous encore, le fidèle téléspectateur de votre émission Peuple Bagangi, une émission qui vous met au parfum sur le plan économique, social et culturel en République démocratique du Congo. Voilà le lot qui est sur terrain, Boébi qui est sur terrain pour nous la réaction à la population sur la flambée des prix, sur Makambo, Italika, la réalité, où ils s'est passé dans la République démocratique du Congo. Bomona ki na mamikololeka ki tokitaki na marché Gambela tokitaki vraiment to sillonaki vraiment na secteur ya ville à Kinshasa. Alors lelo tokiti na wenza terminus to yepe susu a cause réaction to yeba kaka est-ce que évolution ezali na ndenge to sala musala ndi tozo kita sur terrain est-ce que bakonza mboka bazo yoka kolela ya population ndi motuna na biso yangwana. Alors lelo tokiti sur terrain na marché il y a terminus, tous la réaction à la population sur la flambée des prix. Alors, c'est aussi si on a marché, depuis ce qu'on voit la réaction, il y a des chauffeurs, il y a des chauffeurs sur le prix augmenté, le prix à carburant. Carburant, il y a c'est le sac de transport, et il y a sans plus tarder, merci à 9.0, Maguetou n'est pas là, merci à Jocelyn Drums, Tolanda, Peuple Bagangi. Vous avez promis télévision et radio Tétokutu à la terminus nare. Tous ont quelques réactions sur il y a ba chauffeur. Bonjour. Bonjour maman. Oui. Tokutu à la terminus. Tento e ba maramongo les canons ndenge nini ngo tozo ka ba population zo ganga ba pouye mati ba carburant. Au perception moi éclaircissement. Bon mati ba pouye bon andimité. Ba pouye za na rendez-vous mais ba station des otekate. Sotande tu wana la gradi wana. Otekate. Otalipe wa mwana mboka oyo ezotekate donc tokemba fort tomo vivre na balimba ya bakadafi mpe balimba batekela biso bazwi ba pétrole ba colorango donc batie ba motekela biso do bazoboma biso ba carburateur na ninga mukete donc gouvernement mekotel biso na likambo ya carburant en tout cas tozo souffrir peuple tozo souffrir pondé tinga boye kadafi tekelinga litre ku etonda raté na 3000 sikonga na mema okili na 500 ndeni yo mo beta machine. On a le biba prise à commander les populations aussi. Bon, bah, station pena matin est prité. Station dans l'année 2010, mais bah tout ce qu'on va attaquer la bise, on a station aux ongois. Kadhafi so ba bango ba comment que sont dans la station. Les babimi na libanda ba moté que la biso na ba primo go ya likolo dans tout ça. Mais station est mo razoté kate ba Kadhafi na zoté que la bango. Station doté kate on va roter kata 1 heure du temps. Akangi so zimbonga madesu na ya kangi na e akena e biso mo souffrir. Donc on vivre dans balimba ba Kadhafi ba pétrole ba coloré on doit vivre non. Message non ba kondi mboka ba autorité mboka. Bon, on a le barab na ministère hydrocarbures ba me kota la première situation oh. CEP Congo donc eza société moi munene ya mboka faut ba na ko organiser na makambo ya pétrole ils ont nyoko la vraiment carburé ils ont nyoko la donc surtout na kini ma trop.
bato bamolamuka ba 4 heures akekanga tour na station nde bato bamama bazwaka mapa do c'est pas gentil. Merci. Besoin pesa biso mo éclaircissement na ndenge bo bande ko bula liboso carburant zaki ndenge nini komi ndenge nini est-ce que ba station ngo bazo tekela bino parce qu'apparemment tout le monde la population zo ba selon ba rumeur carburant izate zo mona te bo commencer la ba tourna loba mama carburant caméra carburant eza ya komata biso makasi tozo kokate zela carburant zo kokate donc de tokemba faut to souffrir fort bato basala la station bakomoza biso lokwa bataba na bango bato basala la station bakomoza biso lokwa bataba na bango okende na station osa 1 heure du temps 2 heures du temps poza carburant au moins na biso bato ba compter par la journée mo bato komo bula ba demi journée pour la carburant za passe yango to senga na bakonza mboka baloka solution babongisela biso ba station nyose ça normal pour to za carburant bien OK mamoko ndeto bana kozwa carburant to zwa kango ndeto bana kozwa liboso ke la station mamo kozwa essence yango wana babongisela biso ba station ezonga normal ndenge ezalaka. Merci beaucoup. Bonjour. Oui, toza na terminus. Tonto zo quelques réactions ndenge mamba ba carburant ngo ezo sala nungu na mboka na biso carburant eza comment tezo mona na te wa pepai tozo verser ko versement eza kilo makasi. Je peux sa réaction. Bon, réaction on a opesa. Merci d'abord na parole au PC. Bon, réaction on a moni eza mabe na mboka na biso. Eza o to ko lobeleza no ki mutema mabe parce que na mboka to ko marché boité na eloko ndeti carburant. Na niveau ya mboka na biso République démocratique du Congo na munene na ngondenge zaleli jamais toko souffrir bo alors ba konza mboka batela biso likambo oyo carburant soki biso toke na station oza na 5 millions ngoso ba carburant na yo donc bango kuna baza obligé bakata yo 1000 francs bakata yo 1500 et normal te so on a na mbongo te na zui carburant ya 5000 bokati na 1500 ko yebisanga bote na combien litre na kata ya moto nanga siko tango na koya na ri kila on a kutana e 5 na sani soki ke place ane 500 na luka na bise 1000 francs et ça normal donc biso ba chauffeur te au moins ça transport pas matin na sentiment te parce que to bi ke mboka na biso to na passe et ça la ba kila et ça la biso mutana 500 te donc tant tout le monde a carburant na biso et marché mais on peut biso ba chauffeur to luka ke na place à 500 to ba ça fait seulement 500 pour et permettre biso pe na maboto na famille to au cas où que non et au cas où station a été quittée bozo soit carburant wapi bon station où était avec tout donc comment on était dans ba air ba 2 heures 3 heures du temps so carburant to mi ko na ba Kadhafi 1 litre mo ko na 3000 fois et 3500 ce qui 4000 1 litre mais 1 litre était à 1 litre mais on va milangana Splendor on va whisky wana 2000 nango 4 so yebisanga na 4000 to 2 litres ezo umela kati donc on va vraiment passe donc ya kosakana te balukela biso pena solution pona likambo o na mboka o message no kopesa na ba autorité ya mboka baza compétent. Bon, message na pesa na ba autorité na biso mboka na bani na yemo na ministre oyo ya carburant aluka vraiment ba fongola mitema baza na bolingo pe ya ba peuple congolais donc tangu bango ba souffrir te ba ke ba famille misusu oyo ezanzinga na bango ezo souffrir alors na sengi na ba konta mboka botela biso na likambo oyo tozo souffrir tozo na pasi oyo na ninga na zaki na ngoya lobo ya ngwana merci. Voilà, merci beaucoup. Merci d'être branché sur votre émission Peuple Bagangi ou Tokitaka sur terrain pour nous réaction et la population sur flambée des prix vraiment réalité Zakebe. Alors le tout petit na marché à terminus marché Makongo précisément. Alors tous moi réaction à la population sur flambée des prix. Bonjour maman. Bonjour maman. Oui maman, tous à marché Makongo si je me trompe pas. Alors tout le monde y a mais ça tout réalité nous s'est passé apparemment prix est à komata au pesa biso moi réaction na yo. Papa. Biloko eza ya komata makasi.
surtout kutu carburant passe transport passe biso tuneti mutu neti nga kolia tozonyokoma tozowuta kimbateke mpo oya koteka awa transport nanu passe 1000 francs aller retour omona 3000 francs siko lobi na ntongo kolinga obima mwana atangaka neti toza na kimbateke me mwana atangaka na université ya Izeteni na Ngaba chaque jour faut pesaka ye mbongo ata soko pesi ye 3000 eza moke loba 5000 pe 5000 wana soki aye na ndako akodeklare mama na lete boyeboye neti na pasi ya boye mfumbwa tobikaka na mfumbwa papa mfumbwa tobanda osomba mfumbwa na mwata mosusu 4 bottes 5 bottes 1000 francs mais siko tokoma osomba 3 bottes ya mfumbwa na 2000 francs okoya mpe na wenze koteka ezali te ka ndenge nini toza boye tofandi kaka koteka eza te nguba tobanda osomba nguba ba 500 francs ba 600 francs mais nguba na mokola lelo ekomi 1600 1500 siko tokokende wapi mboka na biso eza deja ya kobeba papa tokokende wapi bosunga biso gérant ndenge nini ça fait combien de temps depuis ba prix bebelo kongo mati parce que fumbwa to buka ngoka na mboka na biso comment est-ce que buka mboka na biso mo ba prix ezala ya omata neti fumbo eutaka mbujimai eutaka kananga eyaka na avion efutaka fret tango koma awa balobi nini fumbwa cher tofuti fret cher siko biso pe tozosoma na cher mais koteka fale toteka pe na cher mais mbongo eza te na maboko ya bato pepe a souffrir donc na lembi nakofutela ndako ekomi $70 $80 $100 siko neti na minute po kanga $100 wana na fin du mois donc ekomi passe studio ekomi $50 papa tokokende wapi tokokende ba garantie mati biloko tu eza ya komata mais l'état ubeba kitango tina ba kitisa te garantie balingi neti awa na lemba garantie 10 mois biso na kimbateke garantie 6 mois 7 mois siko tokokende wapi papa sunga biso comme ça yo yebisa bango ke bakitisela biso ta garantie ata 3 mois ndenge leta alobaka me bazolanda wana te garantie eza ya komata awa na lemba garantie 10 mois 11 mois biso na kimbateke garantie 7 mois 6 mois papa tokokende wapi bosunga biso tozonga na bamboka be tokende wapi maman likambo mosusu na mpona tosukisa eloni esalaka ke nde bozoteka boye tomoni ya bamama mosusu baoteka bafumbwa kuna ke prix mosusu kuna prix mosusu fuma neti biso nio tofuma tozoteka ka prix moko totyaka ka 1000 francs nguba sakomi 2000 francs me bazosomba te toyebi te bobongisela biso mboka ata mwa mbongo ebima tobanda koteka yo banda kosunga biso po tozokoka te bosunga biso message nini okolonse na baautorité ya mboka baautorité compétent oyo baolanda yo na minute oyo mama basunga biso pate eleki basunga biso mpo tozokoka te tolembi merci beaucoup voilà, toujours continuer toujours na investigation na biso sur la réalité de ce qui s'est passé dans la République démocratique du Congo. Bonjour maman. Bonjour. Ouais, tous allés na marché Marco, si je me trompe pas, na terminus. To vraiment la réalité de ce qui s'est passé na marché awa to constater que ba prix est à komata. To lingi moi impression par rapport na. En tout cas, merci pour la parole. Vraiment, toujours souffrir, toujours quand même, toujours s'en sortir, mais là, comme mon côté, nous surtout, eza ya komata. Donc, nous surtout, eza ya komata, ba bénéfice eza li soute. Neti nga na teka ya malewa, na lamba biloko, nazo ko kalisute, tomate moko mbuma 1000 francs. Soso moko 8000 francs. Pilipili mbuma moko 500, 300 francs. nayebi te tokosuka wapi na ndenge tozokendele. En tout cas l'État ameka mpe kolobela makambo etali ba prix ya biloko pona mboka nyonso tu premièrement ezala nanu nécessité ya biloko kolia. Tango biloko eza likolo ba prix nango eza likolo pe azosouffrir. Tozokoka ko vivre te on dit toza na mboka papa mais toza na mboka la biso moko. Maman bozo gérer ngo ndenge nini? En tout cas tozosouffrir. Tokoma kobima biso ba congolais tokoma kobima kaka tovivre na ngolo ya nzambe. Donc se nzambe eloko moko eza te tobima kaka tika tobima kaka toyebi te tokoma kolamuka na bana na biso na Congo toyebi te est-ce que lelo tokolia to tokolala nzala. Donc vie biso tokoma vivre eza yango.
l'état azoto azate l'état mécanique kozwa mesure tozomona dollar ebouge te mais baprix nyonso tu ya biloko eza likolo totali na transport ezalaka 500 francs transport ekomi bachauffeur 1000 francs kolumba termisi super termisi ekomi 500 tolumba awa tika okoma kingasani 1000 francs sikoyo biso nde population tozosouffrir bazotia biso wapi polobi bazala lisusu na posa na biso na 2023 tovote bango tokovote bango ndenge nini osi onta biso peuple tozosouffrir ala ngonga yango oyo tobeti ngonga leta na bato na yo bayaka kosenga biso bapeuple tovote bango babongisa. Merci maman. Voilà, tozo continue toujours kozwa ba réaction ya population apparemment bilo koza vraiment ya komata makasi ba prix il y a d'autres mamans bazo réclamer surtout maman ba garantie transport eza pas na côté carburant to kitape na ba toto mekambe kozwa pe réaction à ba chauffeur tozo continue toujours awa na marché tozo quelques réactions bon to kokita na barré de bus to kokita tozo pe réaction ya ba chauffeur moko na moko to eba to kokita tina ba côté bandaku parce que babi na ba garantie ya komata pourtant l'état le ba 3 mois mais ba garantie za rati le 10 mois en tout cas ba peuple ba gagner boyebi toujours ce ba peuple ba gagner ba autorité il faut ba yoka na mission na bino kitoko ba peuple ba gagner tozo continuer tozo kende merci beaucoup na 9.0 merci na Jocelyn Drums tozo continue toujours kozwa la réaction. Merci d'être branché. Bonjour maman. Bonjour Yaya. Nous sommes à terminus. Donc la réalité s'est passé à na marché OP. La réalité s'est passé na ville à Kinshasa. Apparemment tu constates ba prix est à komata. OP ça m'a impression par rapport na. Moi na ngai. En tout cas, okobenda mikoma muke. Tozo souffrir. Semblait zate. Ngana te kaka vivre fait. Rami ya Thompson, Rami moko. Toso mangona 55 000. Oya 20 plus. Rami ya 25 plus. Tozo somba yango na 62 500. Yaya, ato sali théâtre. Est-ce que mbongo nango ekoka? Mboka oyo balingi na bango fatite. Na mois ya novembre. Thompson a fatie yaki ngam tunateka mbisi na zoloba. Thompson a fatie papa. Totaki na biso ngo malunga te. Toka ni nombi sesili papa. Ba nambisi no wana esila mo to somba kaso une semaine wana ti lelo. Biso peuple na tozo souffrir ya ko sakana te. Carton ya makaba ambassade comme 130 000. Carton à soso 54 000. Soso mutakala oya 8 pièces na kati. Ata oteki to koka commissaire retrouver te. Biso kutu au contraire kutu to utabanda kwa na nyongote moye na wenzo koti nyongo. Mbongo yaki nango na sac exemple obimisi 500 000 osomi biloko be 300 000 yaya so teki neto comme 17 bata 200 000 ezate. Tant que biloko ane ezola les am biloko mai et poli et baby donc to souffrir. Bozo gérer yango ndenge nini na bandaku. Oza par exemple na bana 7 na 10 000 francs kosomba biloko ndenge nini comment bozo gérer yango maman yaya tozo kota banyongo ya kosakana te oyo kinyo mama likamu nazo lisao tozo kota banyongo ya kosakana te conseil oyo aza pembeni ya fachi est-ce que azomona makambo oyo be azomona te po ayebisa yaya na biso wana aza yaya aza papa aza noko aza yaya ya fachi tozo loba butu moi tongo pokwa soki bokuta na chambre fois 2007 bozaka na lisolo ka moko boyo na wenze bozaka na lisolo moko donc esengo na mitema na biso à vrai dire ezate to sepela te to nyokwama konyokwa meza ya makasi ya osakana te maman peut tout ça message na ona ba autorité ya mboka ba papa na biso banoko na biso toza bana kasi na bino toza baleki na bino toza bana na bino boyoka biso nanu mawa bopesa biso chance ataka 8 mois ya pamba oyo etikali tosepela toseka pe nanu tosekaka te bilonge kangama boyoka biso mawa
botala nanu vie sociale ya baninga botala vie ya baninga ya kolia tozosouffrir esengo eza te ata moke eloko nyonso tozosima na mboka eza ka asende eza na eloko tozosepela nango te en tout cas baza bakonzi na biso nzambe aponaki bayoka biso mawa batala biso nano nsima batala biso nano nsima dollar emataka te me ndenge nini biloko emata ntongo midi pokwa yaya chaque jour na tableau tokuta biloko emati chaque jour biloko emataka bayoka biso nano mawa batala na nsima. Merci maman. Maman Mbote. Mbote maman. Toza na wende toyeba tokosala mwa investigation sur ma flambée à prix. Alors toyeba liboso sac ya fufu ezalaki combien bondo sombango combien po ekomi boni maman. Bon sac ya fufu toza kosomba 75 000 65 000. Sikoyo mbali ya fufu po ezalaka deux sortes. Oya bandundu na ya bateke. Oya bandundu ya munene ekomi 160 mais toza kosomba 90 000 80 000 siko ekomi 160 oya bateke toza kosomba 75 000 80 000 siko ekomi 110 000 otie transport 10 000 120 000 bon sikoyo ekotaka na kati 80 bikolo soki bacharge yango bie okozwa 90 bikolo na 90 bikolo wana bakilia balingi na 1000 francs soki obi 1500 bazoboya mbongo eza te mbongo eza te soki oteki na 1000 francs oriske obomi na mbongo nyonso soki mpo obi 1500 bakilia bazolinga te donc eza ndenge bozosombela nde ezosalaka batala biloko eza ya komata biloko nyonso eza ya komata biloko eza ya komata surtout transport okolongwa awa ozwi de bonhomme ozwi bitabe ozwi kingasani okodepense meme 2000 francs na ngonga moko arrêt de tour 4000 siko tozoteka bénéfice eza te tozoboma kutu mbongo tokosuka wapi bapapa na biso bana na biso bandeko na biso ata na musuni toza bandeko te me na mulimu toza famille toza bandeko toza bamama na biso botala mboko malamu eza mboka na biso kongo na biso nzambe alingi kongo tozotangisa naza veve nafutilaka natangisaka mpe bana na bakoko nazotangisa bana nazofuta ndako bandako garanti balingi surtout na lemba balingi kaka garanti 10 mois et studio 60 $, 50 $, chambre et salon 100 $, 80 $. Bongo sikoyo tokosuka wapi miyibe elobi ngai yo oleka boye nasaki kwa oleka boye sikoyo tokovivre ndenge nini mpasi ya boye toza bandeko papa biso moko akela biso nzambo akela likolo na mabele ye wana akela biso nyonso bozala na susi na biso bana na biso mboka na biso kongo na biso nzambe alingi yango makasi basali ya nzambe azosambela mpo na kongo mabe ezokoma te mpo na bapriere basali ya nzambe biso tozosambela butu moi kongo mabe ezokoma te tolingana tozala bomoko toza famille tolingi bino mingi bakonzi na biso bino boza mpo na biso biso mpe toza mpo na bino papa tolingana bobongisa mboka papa bozala na susi na biso awa na 2023 tokopakata mbango na babiloko vote bino tozovote bino mpo mboka na biso avance ekende liboso tolingana papa toza bandeko toza famille toza bamama na bino toza bana na bino boza bana na biso bobongisa mboka toza na susi ya mboka na biso ekende liboso sikoyo ekomi kaka fati mpe soko otali sikoyo asali nini kasi mabe ebanda na yango biloko ezomabaki mboka isi ekufa ye na ye kobongisa me ye mpe sikoyo ava abongisa fondama akuta mpe malamu soki akuti kiba malamu eza ye mpe akobongisa merci maman. Voilà, ndenge tolobaka toujours télévision eza radio te toza na terminus
Voilà bonnement bolandi le longue tokitaki liboso tozaki na 2 rubriques lelo ba flambée des prix peu makambo etali carburant bomoni bolandi malamu ndenge ni tokitaki na marché bolandi réaction ya ba maman ndenge ba peuple bagangi comme émission na biso ezali ba peuple bagangi ba prix ezo continuer toujours ezo koba kaka komata pe to constater pe lisusu ba station ezo sala te ba commencer à 1h à 2h du temps ba kati na bango donc carburant comme kozomara na bato ba Kadhafi wana pe ezo masusu na pasi. En tout cas j'interpelle le gouvernement na biso ya mboka bien que ba prix eza komata presque na France peut tout le monde ba prix eza komata selon ba source d'information ba prix eza komata mais bon mais quand peu kotali la biso bon mais quand peu kozoma ba précaution bon mais quand peu kozoma ba likanisi nini sengeli ko sala pour que peuple a vivre na lolenge et sengeli. Alors merci beaucoup na baono so kozwali baku ya kolanda biso. Merci na 9.0. Merci beaucoup na Jean-Sled Room so azali bongo sima caméra ba belles images oyo ce qui Jean-Sled Room c'est mutu mususu azali te. Alors bobenga biso na ba numéro affichés au bord de vos écrans surtout ba critique na bino et ko sala keto améliorer qualité ya musala na biso. Alors ba pe ba pesa ka ba critique ba sala ba critique na bolingo. Merci na bino ba pe bazo finga bo continuer ka ko finga biso to ko baka ko sala musala na biso pona intérêt ya mboka Consolate Noito. On se retrouve à un prochain numéro. Merci. Clip de frères de Paul Moulaja, c'est déjà disponible sur YouTube. Namonate. Abonnez-vous massivement sur sa chaîne YouTube de Paul Moulaja officiel. Ngai namonate. Nakobikisa nakopambola